eza ya yo. Parce qu'on a besoin que le président azwa disposition. Confiance na ba Franck Tumba lisusu te. Confiance na ba Gaiwel te. Parce que mabe ekoti. Soki omoni ba garde républicain, même garde rapproché, un garde rapproché a éliminé Félix. Parce qu'il y a eu une distraction chez le président Félix. Félix akomi moto ya motema monene akomi ke pasteur. On a besoin que les moments de décision, il faut se révolter. Omeli makila, Mobutu ntango abanda komela makila aza na raison. Obengi bango, obeti bango, meli makila. Kabila na Félix, nani aza molai? Nani aza na loboko ya monene? Me Kabila banda kobeta bapapa oyo ya bamaburu, ba Jose Makila azobeta bango bambata, bakimbuta bazobeta bango, botuna Zakari Bababaso akimbelaki nini? Ma président soki omeki ata na litama ya Kamere chiffre moko kobanda kaka jour wana Kamere akokima, akoya lisusu na oya te. Yo na pasteur euh, Dalo azokosa yo. Felix, soki ozosala selon parole de Dieu te okende lola te. Selon parole de Dieu eza nini? Mela makila. David na Bible abeti ndenge Jean-Pierre Mbemba alobaki. Mais Mbemba aye kozwa kombo mosusu ya sika, papa sans unique. Papa sans unique lelo atake oza na moto, atake oza na velo, atake oza makolo, sans unique bloqué. Nazalaki place wana ya meme de cameraman mosusu Bato mosusu batelemi balobi ke totelemi 2 heures du temps mpo na kokoma awa. Na biso il n'y a pas moyen, bovanda kaka parce que tosupporte Mbemba, tokosupporte Mbemba. Mbemba alali kaka boye, alamuki oyo sens unique, sens unique oyo ministre ya transport atie na nzela. Sens unique, le, notre ministre ya transport tala ndenge aza kati ya faire souffrir. Il faut que le gouvernement bazwa lelo bato ebele misala na bango ekobeba, bato mosusu mabala na bango ekopanzana mpo na sens unique ya monsieur Mbemba. Ya des travailleurs il fallait bakoma na babiro na bango avant qu'il soit 8 heures. Ti heure oyo motuka wana ezaka place wana ebouge te. Nani a créé sens unique? Jean-Pierre Mbemba. Mbemba batie ye na, na, na défense awa na défense. Monsieur Mbemba akokaki te, baye président Félix na sentiment na ye aya nommé lisusu Mbemba na transport. So, na transport, na transport Mbemba ye kobebisa. To découvrir le parti politique MLC, UNC, AFDCA ya Bahati, baoyo baza na kati ya Union Sacrée basengi bato na bango baloba te makambo ya révision ya constitution. Mais bato wana baza na kati ya gouvernement oyo ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kamere aza na Assemblée nationale, mais bato basopose mpo na kosenga ke ba réviser constitution, tomoni kaka Mboso, Bahati, Mbemba, bango nyonso bazozela réforme oyo président Félix akochange ba généraux, akochange gouvernement na janvier awa réforme ekozala. C'est pourquoi omonaki bango batelemi, basengi même des partisans na bango babeta masolo ya ko changement ya constitution te, révision ya constitution. C'est pourquoi balakisaki image na bango mpona kosala korevolte population. Il fallait to créer embouteillage. Lobi bato batamboli makolo jusqu'à 2 heures du matin. De 16 heures à 2 heures akomi epa na ye te. Nani a créé? Nani asali ba bêtises? Monsieur Sens Unique, Monsieur Jean-Pierre Mbemba, tata oyo. Tala voisin. Maintenant, bango bazo travailler pour ba impérialistes parce que les impérialistes bazo se retrouver lisusu te, baza na ba gendarme na bango. Tobeta masolo oyo ya coup d'état raté. Les républicains et des démocrates américains, souci na bango, il fallait ba éliminer le président Félix. Mais tozo regretter eloko mosusu epa président Félix. Il faut alamuka. Alali trop. Kolala ya président eza ndenge nini? Tozomona l'ambassadeur français, ambassadeur, tomona nanu te bêtise oyo bazosala na kati ya mboka na biso. Basala yango te ata na Angola, ata na Zambie. Des bêtises, un ambassadeur français azobengisa le général Christian Daiwel ya Demiap a décoré ye. Un ambassadeur azobengisa général ya maison civile, maison militaire oyo asimbi poumon ya chef de l'État. Abengi ye Franck Ntumba ba décoré ye par un ambassadeur. Président Félix tozomona ko diriger eza bongo te président. Les ambassadeurs, ambassadeur, un joueur, ya Nicolas Londor, DGCA, kobanda vendredi, samedi, dimanche, lundi, bazaka te kokanga ba généraux. Pourquoi bazokanga ba généraux? Bakangi même des gardes républicains. Côté ya Kashamata, bakangi ba gardes républicains. Bazaki na complot ya banani DGCE, renseignement français. Oyo bando kolite, kosala effort ya koboma, kodestabiliser Félix. Mais tala de soi-disant nos généraux, yo oza général ya Demiap, renseignement militaire. Le renseignement militaire, tu ne dépends pas de la France. Le général Taïwel, il faut dépendre de Félix direct. Tala makambo ezosalema na mboka na biso. Un général, babengi yo pe na ambassade ya France. Un ambassadeur a décoré yo. Général ya maison militaire, maison civile. Franck Tumba. Pourquoi? Ezake bapesa tous les noms de généraux, bango ba corrompre bango. Parce que France mosala na eza nini? Il fallait déstabiliser l'armée congolaise. Mais les deux généraux ici, ce sont des traîtres. Alaï, Félix, ceux qui ont mobali, changez bango. Longola bango. Parce qu'il y a bêtises, oh, les apatia au salema, population ndenge tovandi boye. France, oh, ils ont bungisa RDC. Azobenga général ya renseignement. Félix ape avandi na oya. Toboyi théâtre. C'est pourquoi na RDC tomesanaki système ya ba chroniqueur. Risque ezoya tozozwa yango à la légère. Risque na porte ozozwa yango à la légère. Ntango bazokanga ba généraux, des généraux, des collaborateurs ya France ya Joseph Kabila. Vendredi bakangi bango. Eza nini? Distraction oyo ya gouvernement. Distraction ya chef d'état-major. Lelo Amisi abimi mpona kobanda kosala contrôle na kati ya armée. Lelo dans chaque défense militaire akoti asala contrôle. L'inspecteur général ya FARDC alobi alamuki ozolamuka na retard mpona koidentifie basoda. Bato na biso oyo baza ba dessin animé. Ces généraux ici, baza ba Tintin. Oyo ekoya baza batintin ya bavie oyo parce que bazopesa biso malaria, fièvre. Tu vois un général azwi disposition, ake na ambassade ya France, badekore yo mpe na France, batuna yo stratégie nini boza nango na France. C'est comme si bozosalela bafrançais, baza na chaîne de commandement ya bafrançais oyo bazotinda bango. Frank Tumba, mais ndenge bake bongo ezali parce que bayebi très bien que na janvier awa, na janvier awa bakonome, bakochange chaîne de commandement. Bato bakosala ke Félix a changé baza ba Frank Tumbu. C'est pourquoi France a se précipité, abenda bango, bazwa bakombo ya bato mosusu nini bapesa bango. Félix alamuka, le président Félix, il faut que notre président alamuka. Toboyi distraction oyo elekaki lobi edestabilize biso. Oyo elekaki, ce n'est pas ça. Même en kati Afrika awa, un général akende na ambassade ya France, badekore ye. Un général, un général nini, maison militaire, général nini ya renseignement militaire. Comment France azo jouer rôle ta Félix président? Erreur eza ya yo, parce qu'on a besoin que le président azwa disposition. Confiance na ba Frank Tumba lisusu te, confiance na ba Daiwel te, parce que mabe ekoti. Soki omoni bagarde républicain, même garde rapproché, un garde rapproché a éliminé Félix parce qu'il y a eu une distraction chez le président Félix. Félix akomi moto ya motema monene, akomi ke pasteur. On a besoin que les moments de décision, il faut se révolter. Omeli makila, Mobutu ntango abandi komela makila aza na raison. Obendi bango, obeti bango, meli makila. Kabila na Félix, nani aza molai? Nani aza na loboko ya monene? Mais Kabila banda kobeta bapapa oyo ya bamabubu, bajosé Makila, azobeta bango bambata, bakimbuta, bazobeta bango. Botuna Zakari Bababaso, akimelaki nini? Ma président, soki omeki ata na litama ya Kamerhe gifle moko, kobanda kaka jour wana Kamerhe akokima, akoya lisusu na oya te. Yo na pasteur Dalo azokosa yo. Félix, soki ozosala selon parole de Dieu te, okende lola te. Selon parole de Dieu eza nini? Mela makila. David na Bible abeti, aviole na basi, azwi na basi ya baserviteur na ye, mais Nzambe akiti, alobi: "L'homme selon mon cœur." Oyo David abandi kosala, kozwa basi ya baninga, ezaki liloba ya Nzambe. David abomi. Osakana na pouvoir, pouvoir basakana nango te. Pouvoir eza makambo ya religion te. Otali mbemba ata na manungu, obeti ye. C'est ça le pouvoir. Kamerhe na likoshi obeti, surtout Kabuyi, likoshi na ye ezalaka na mwa bassin. Bapoli Kabuya mbata ata na nsima ya likoshi. Kabuya koloba: "C'est ça la démo." Mais comment ozokende les généraux ici, lobi osentir estomac? Comment les généraux na biso tobeti na internet, toluka place France a décoré les généraux oyo basimbi poumon ya mboka, badekore bango, bake mpe na ambassade ya France. Omoni attaché ya défense américain, attaché ya défense belge. Attaché ya France euh, de, de, défense français bakendaki na Kisangani na whisky bapesa général Marcel Mbangu. Mais planification ya États-Unis na OTAN, planification na bango eza ke Kisangani ekweya, barécupérer aéroport ya Bukavu, aéroport ya Pinga. Motema ya États-Unis eza nini? Avant que Donald, Joe Biden et Donald Trump a prêté serment, il faut Félix azala te. Naloba, le Parlement debout, le Parlement debout. Boyebi ke agence Angemira, le mercenaire ya agence Angemir, nani abengisaki bato wana baya koforme bacongolais awa? C'est le gouvernement congolais, hein? Comment un mercenaire ya agence, ah, comment un mercenaire et agence Angemir yo oye koforme? Eloko nini etindi yo okóma na oya sans permission? Président Félix, Laurent Désiré Kabila ayebaki trop kosubasuba na nzela sans sécurité. Azwaki espoir na ye, atiaki epa barwandais, azwi bana wana, alobi ke baza bana na ye. Kabila abandi kosala babêtises. Kabila akomaki acheteur de diamant na baor. Balibanais bayebaki position ya Kabila bien, c'est pourquoi batindaki Libanais baélimine Kabila. Nani na Kabila mwana azalaki mpe na coup. Mais le président, bato bayaki mpona koforme, est ce que bato wana bazokolabore na bafrançais te? Baza na bapourcentage na bango, basololi epai na bango te. Vaut mieux kozala na Russe, des Chinois, de Russie, de Russes awa. Soki bango bakosala, bakompose bango te, baboma président na kati Afrique. Totika kitetike. Soki ozokende bongo kodévelopper mboka, non, c'est le moment de décision. Un homme a cette décision. Ozwi décision, olobi ke awa ata mama Martha aya na oya te, nakoyamba ata mama na nga te. Bozozwa makambo mosusu, forme ya famille familiale, bato basala n'importe quoi, parce que soki babomi Félix, babomi RDC mobimba, parce que baimpérialiste bakolinga te Congolais azala au sommet ya mboka. Pourquoi? Parce que Félix a bloqué bango baentrée ya baimpérialiste. Pétrole ezwaka lisusu te, uranium, lithium, babloqué bango. Baza na difficulté côté ya bacoltan, cobalt. Eloko esali kanda baimpérialiste, usine tosali ya raffinage, usine tosali ya raffinage ya cobalt, usine tosali ya raffinage ya or, tobloqué. Tozwi corne primaire ya oyo Arabie Saoudite, tozongisi yango awa. Torécupéré Tenga Funguruma, ekomi ya bachinois, balongoli yango na maboko ya Hunter Biden, mwana Joe Biden. Lelo Gécamines eza kati ya koproduire géranium. Géranium na kati ya Gécamines ekomi kaka 4 pays. Mais Félix, tu sais que pasteur Roland Dalo, parce qu'il est de Philadelphie, bato wana bazo coopérer na baimpérialiste te na kati ya pouvoir. Par confiance ya basoi-disant chrétien, baza bapharisien, beaucoup de pharisiens. Même Jésus alobaki: ne vous ressemblez pas aux pharisiens qui sont dans les synagogues en train de multiplier de vaines paroles. Parce que ozomona okoya pasteur Roland Dalo, parce que conseil Félix otali pasteur Roland Dalo spire. Parce qu'aujourd'hui, nous ne sommes pas dans le moment où Félix azala na nsima ba soi-disant pasteur te. Ce sont des gens qui détruisent le pays en train de collaborer na baimpérialiste pour l'intérêt na bango. Le peuple, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Nzambe asololaka na bapasteur? La théologie du diable. C'est Satan qui a créé une organisation. On a besoin que l'enfant de Dieu Tout-Puissant akiti avandi na nzoto ya Félix aye moko. Comment? Angemira bakota na oya na Kashamat. Moïse abandi kotonga aéroport. Christian Daiwel azalaki wapi? Christian Daiwel azalaki wapi? Ntango Moïse atongi aéroport esili, bato babandi kokota na septembre, basomalien omoni na, na futuka Moïse atongi ba hotel engagé azwi bato ebele ba mercenaires ebele baza na futuka epai na biso ezaka retard. Le président Félix, le président Félix, c'est le moment. Abandonnez même les combattants de l'UDPS. Il a oublié lobi le 12 eza moment oyo base azwaki engagement que Félix a retiré signature. Ezalaki avantage ya bakamere te. Félix, il a oublié même la base. Papa, nalobi yo soki oza na sentiment na yo, vanda na yango epai na bino, parce qu'il a oublié même la base. Comment? Parce que comment il a oublié la base? Il y a des bêtises eza kati ya kosalema na permanence. Félix asali semblant. Maintenant, c'est ça l'armée numérique. Oyo batelemaki ke a retiré signature. Monde entier, même les ambassadeurs bayebi ke puissance ya Félix, c'est la base. Te ndenge toteleme, famille Tshisekedi atindi biso basaki ya loso awa. Ndenge totelemi, famille Tshisekedi batindi biso saka semoule. C'est la volonté, parce que nous sommes des panafricanistes. Parce que totelemi, parce qu'on a besoin de changement. Parce que awa le président Fela ayoka base to changer système à distraction. Distraction eza bien te. Deux général oyo esali mpasi na motema. Général, le général Frank Tumba na général Christian Daiwel, boke kosala nini na ambassade ya France? Badekore bino, bazodekore des ambassades, des généraux. Yo général oyo bosimbi pumo, boza kati ya identifier tous les généraux, bazobenga bino na ambassade ya France, boke botelemi, obimi na bureau na yo. C'est comme si ces généraux là bazodépendre na baimpérialiste. On a besoin que Félix ozala na bagénéraux oyo ya peuple congolais, les généraux ya nation. Généraux ekoki kodépendre na Donald Trump te. On a besoin que des généraux atelemi azo respecter chef de l'État. Général Kabi Ibrahim atelemi awa, alobi asengaki tous les gardes républicains, parce que na kati ya bagarde républicain, il y a des gardes républicains bapro, des gardes républicains bapro ba James Kabarebe, des gardes républicains oyo bazopesa bango mot d'ordre pa baministre. Tala makambo elekaki na Kashamat, na Kashamat bango baplanifie en tenue ya ba JR, babalkanize. Mais Félix ovandi dimanche oke Philadelphie, obini obiki eza molimo mosantu. C'est la puissance de puissance de carrément, eza molimo mosantu te. Molimo mosantu ebomaka. Bozosala système ya religion ya feuille de figuier, boke bozobina na église, bolobi ke boza na molimo mosantu. Wana eza religion ya feuille de figuier. O président Félix na mama Denise bazobina na Philadelphie. Non, zonga nsima, vandana na position, zwa mwa mbeli ya molai wana otie na salon. Soki kamere atali, amoni ka meli ezongela na mesa, kamere akozonga, alobi no, Félix a changé. La démocratie eleki dictature. Oye boye mbata na elongi, kamere abimi na biro na oyo kuna, tala liso evimbi. Amina kotuna ye, liso evimbi yo nini? Ayebisi yo nasali mwa accident te, babeti ye mbata na oya. Soit Okoyamba bango lisusu te, pas question ya audience. Fatshi, c'est le moment de décision. Avant que Trump a prêté serment, zwa pe disposition. Parce que des démocrates souci na bango eza nini? Ba éliminer yo. Soki ba éliminer ye, papa, bakoboma biso lokola ba bambwa, bakotire comme le droit de l'homme wana koloba ata eloko ata moko te. Parce que on a déstabilisé le monde. Au sommet de la RDC, Félix atelemi a créé crise en France. Boyebi à travers Kinshasa na beta. Boyebi ke mobondo ezalaki ya nani? Mobondo, moto oyo akreaki mobondo c'était Denis Sassou. Sassou Nguesso. Denis Sassou a créé mobondo. To découvrir yango ndenge nini? Ministre intérieur na ye ayaki awa. Ministre intérieur na ye atelemi alobi Congo Brazza akosede lisusu base arrière ya koya kodestabilize RDC te. Ah. Comment ministre intérieur azwi engagement aya koloba ke Congo Brazza akozwi engagement bakoservir lisusu base arrière te? Pourquoi Sassou aye mbangu? Parce que Sassou akendaki na Russie mpo na kota na BRICS, akoma partenaire ya BRICS. Bayebisi ye boye, mpo na okoma partenaire, soki voisin famille ya BRICS okoki kodestabilize molinga te. Et de deux, économie ya Congo Brazza eza par terre. Sassou a se sentir que bloqué. Condition oyo bapesaki Museveni mpo na bozala bien, ozala vraiment partenaire na kati ya BRICS, zala bon terme na RDC. C'est pourquoi bamonaki Museveni azwi position na ye contre Rwanda. Sassou mpe a dépêché ministre intérieur na ye awa. Le ministre intérieur atelemi alobi non, biso tokosede lisusu base arrière te. Tocomprendre position na bango ndenge nini. Chef ya mobondo Fatshi, chef ya mobondo na mobondo devant ministre ya défense oh.